Mbote na balandi na biso nyonso partout dans le monde entier. Topesi bino mbote mingi na kombo ya chaîne na biso 00243 Europe TV. Na pesi bino lisusu mbote mingi partout esika bozali. Donc toza wana na chaîne na biso kaka na ba masolo na ndenge to sololaka pona ko se comprendre, pona ko se compléter. Donc toza wana pona yango vraiment lelo toye lisusu na rendez-vous na biso ko solola masolo o ezali etiaka mutu nyonso à l'aise parce que biso toza wana pona ko solola kasi pona polémique te. En tout cas, les solos na biso ya lelo eza vraiment les solos moko éducatif, eza les solos moko boye eza vraiment bien makasi. Yango tolobaki te toko solola yango parce que eza les solos moko pe dérangeaka batu mosusu. Biso na biso lelo titre nango ezali hypocrisie. Tomonaka batu mingi toko bandango na kati ya communauté. Batu mingi omona msusu boza msusu ba ami botambola rabino mibale tango boza ba mi botambola bino bale nzela moko esengaka ete vérité ezala. Mais soki moko aza na vérité mususu wana alobaka makambo sese yango babengi hypocrisie. Et dérangeaka vraiment ozofana na mutu moko boye ozo sentir que muninga nanga oyo to pe collègue nanga oyo alingaka kolobela ngai tout droit boye te mais ye akendaka kaka c'est donc eza vraiment na koko benga ngo eza eloko moko boye eza lokola soko za nango na nzoto yebaki oza na bokono parce que eza eloko moko boye erandaka mutu pauvre erandaka mutu okomi lokola demo donc misala nyonso ya mabe yo okozala nango parce que oza hypocrite. Yango tolobaki lelo ke tokosolola yango na ba étape misato tolobaki tokolobela yango na kati ya communauté. Soki mutu oza na hypocrisie donc eza ozokoka kolobela mutu en face te. Donc yo tango sololi solo boye po o se défouler on a bolo apena ke bat mutu aza hypocrite akokaka ko se défouler te akokaka ko tia penza makamino sona mesa te meye akendaka nango kaka mupanzi nga bata bongo na koloba ke donc eza kuma bokono moko boye soki yo moko sentir ke ozalaka bongo okoki pe ko céder okoki pe ko mi aider ke otika yango parce que eza eloko moko vraiment eza vraiment très dangereux. Okoka koloba vérité te. Donc tant oza hypocrite okoka koloba vérité te parce que yo okendaka kaka pembeni. Soko remarquer ba hypocrite nyonso bazalaka pe songi pourquoi même sous le solo et solo ba solo li yango awa yo na tellement oza na mbuma wana ya mabe okosala effort okende kaka na mupanzi. Donc hypocrite aza mutu moboye ye ajouaka kaka ba double face eza vraiment pasi kozala na batu ya bongo. Yango biso lelo na chaîne na biso toyaki koloba ete mutu nyonso oyo se centra parce que soki oza na mbuma wana oza na bokono wana yo moko fomi yeba ke non naza bongo. Donc il faut osala effort oyeba ko éviter mbuma wana ya mabe parce que eza vraiment ngana koloba ekoko rendre yo pe okoma pe pauvre mutema mabe bakoko benga ope ndoki parce makambo nyonso ezalaka kaka na molili makambo nyonso ezalaka kaka na nkuku donc eza vraiment bien te. Deuxième point na biso tolobaki ete tokolobela lisusu hypocrisie na kati ya famille. Tomonaka yango vraiment na kati ya famille omona msusu bobotama mibale misato kaka ndenge ba chance yango ya mabota na biso ezalaka boko sentir boyeba kendeko na bino wana aza na hypocrisie ndenge nini mususu boko comprendre ye akozala penza indifférent na bandeko na ye. Soki bino bozala masolo bozo solola boye bata bongo balobaka te bino bokoza na idée moko te na famille tomoni ke faut tosala boye to raisonner ba parents pona boye ye alobaka eloko te asalaka nyonso na ndenge na ye bokosutuka kaka boye bosolina ba parents te intel asalaki mutu ya bongo faut koyeba ete azali na mbuma wana ya mabe wana alingi kosala indifférence pona nini bino bobima na mupanzi ye abima enfant chéri et pas ba parents. Donc ceux qui ont mis se sentaka déjà na mbuma wana
Et ça vraiment mabe parce que ngana koko loba eza kwa moi sorcellerie moko boye oza neloko moko boye yo moko bomba ngo na kati ya motema na yo. J'espère partage na nga lelo mutu nyonso azo comprendre mutu oka santaka ke ba makambo nyonso mama na azo toucher oye azalaka nango sala effort ndeko na ngai o changer parce que hypocrisie eza eloko moko boye batu mingi lelo toyoka bakanga bango bandoki soko landi kaka ba makamne kaka sala ka makamba sala ka yango ebimisie un jour babenga ye sorcier. Donc eza mbuma mabe donc to changer biso nyonso na communauté biso to zalaka free. Donc voilà yango nde tolobaki ete mutu ya bongo akobanda kozala pe obando senti akobanda na kati ya famille o senti ki abanda zaka ko humiliara ka bandeko na ye. So par exemple parent alobi ki mwana nanga oyo azama yele félicitations mon fils, félicitations ma fils. So ma fille bobo excusez nga na terme félicitations mon fils, félicitations ma fille. Okomona ye akozana ka ko contredire kaka bon ba félicitations ya mutu kutu nano ane silite bo bandide ba félicitations héros. Donc ozo senti mutu bongo akobanda zala kaka mutu mo tiela ko ka bakal ozo ova do lwa yango azalaka ndeko na ngai to azalaka ndeko na ngai te. Lisolo mususu koza pe ebetami na kati ya famille. Boyebi kaka lisolo na biso to tie close lisolo evandi na kati ya famille. Mais ye tellement aza hypocrite, tellement aza makambu mabe bokoyoka yango un jour plus tard lisolo na déjà ebetama libanda na kati ya famille. Donc bizaleli ya bongo il faut to tika, bizaleli ya bongo il faut to sala fort pendant que to tika yango parce que eza mabe ekoki ko rendre yo pe un jour on se retrouver pe yo moko. Donc eza ba masolo mongo na site na biso tozo solola yango pona kotia kimela kasi na mabota pona kotalisa mutu alingaki kobunga nzela azonga na nzela mutu oyo azana ba comportement na asala effort ya ko changer. Donc mutu bongo boko sentir pe na kasa famille azani orgueil. Donc azana orgueil moko likamno so boko loba ye akobanda kaka ko minimiser yango boko loba azo minimiser parce que azana place na ye akendaka ko murmurer azana esika na ye o azaka soka kei donc ye moka se sentir que non makamba loba ki na sepela te mais pourquoi o loba ki te na esika wana. Donc bizaleli ya bongo il faut to tika eza mabe vraiment soki otiki te sort na yo mukolo yango okozala yo moko sort na yo mukolo okovanda yo moko koloba ke vraiment mukolo moko na landaka lisolo mukolo moko na yo kaka conseil menatika kate. Nsupa omona pe bazaba ami yo benga ke ami intime na yo bike non oyo penza ami na ngai mais na sese akenda kobeta masolo no na ndenga mabe na sese donc ye kuta zomona yo kutu oza eloko te yo betela kaye masolo na yo ye abetaka te keba na mutu abongo soko za na mutu moko ozalaka nete bozo solo la yo ka kobetaka masolo na yo nga nazalaka na solo na jeune fille na nga Gustavine na ebisaka ye yaya nga so na betela mutu masolo nga yo betaka te mutu abongo na se mefiaka na ye pa ebisanga mana si oza na raison. Donc eza ba biloko moko boyozo mona ke lokola ozobata mame bato ebele déjà bayebi ke mutu oyo alobaka makambo na ye te aza hypocrite. Tant que nga na fongoleli yo motema na ngai namoni ke ami na ngai namoni yo ndeko na ngai na yaka ko partager masolo na yo parce que nazalaka na confiance na yo. Pourquoi pas yo pe okotalisa ngai oyo yo parce que tozo se partager ba makambo na biso. Soko za na mutu abongo azake yoka kolobaka ya lobaka te yeba aza hypocrite azolinga kaka ayeba oyo ya yo po akende abeta lisolo. Mutu mususu pe okokutana ne boye nzambe na ngai bosololaka na bino kaka normal ayebi vi na yo te mais tellement aza na mbuma ya hypocrisie soki bokutani alakisi yo gentillesse mais tant que na face be na ye ake koloba makambo oyo lobaki te mutu mususu tolobaka keza songi nyonso wana eza bambuma ya hypocrisie. Donc hypocrisie aza mama ya ba makambo nyonso oyo tomonaka ya mabe. Donc tout ça là vraiment effort ya ko changer parce que balobaka te
mabe ekomaka malamu mais malamu toboyaka ekoma mabe mabe tozala na esengo soki mabe elongwe na kaya mabe ekomi na kaya malamu. Donc j'espère mutu tu azo comprendre lisolo na ngai naza vraiment trop vulgaire te mais nazo expliquer parce que ezo déranger vraiment na ba famille partout bisika tozali. Et puis troisième point na biso na ngana loba hypocrisie na kati ya couple. Wana nde vraiment na koyiko loba eza mabe eza mabe eza mabe. Soki hypocrisie ekoti na kati ya couple yeba ke bolingo eza lisusu te parce que mutu na mutu akomi ka na bandenge na ye. Wana déjà hypocrisie ezui déjà place. Infidélité ekotaka na kati dialogue eza lisusu te. Et puis songi omona mobali to mwasi azokende kotonga compagnon na ye. Pourquoi? Parce que azada na mbumana ya mabe. Pourquoi pas kosolola na muninga? Pourquoi pas kosolola papa nanga mama nanga tala mais yo ozo se permettre ko bima libanda kotonga mwasi na yo kotonga mobali na yo eza bambuma ya hypocrisie. Et puis nangana loba susu awa eza inconsidération. Donc déjà ozana inconsidération, donc déjà hypocrisie et vanzi bambuma na ye ya mabe eza ba inconsidération, ba infidélité, songi donc ozo sentir donc bolingo esindo ba makamnyoso eza permis na bolingo te na bolingo na bino ko nini ekokota wana eza bana ya hypocrisie. Siko poto koma na ba point wana te esengeli tosala makasi ya kokombattre hypocrisie na bolingo eza mabe, hypocrisie na libota eza mabe, hypocrisie na communauté eza vraiment mabe. Donc j'espère partage nanga lelo mutu nyoso azozwa penza par na ye mususu ntasa ka songi yeba ke mama na sel ba ke eza hypocrisie nga na sana nga hypocrite te mais oza songi nga na tanga na ba komba batu te mais eza hypocrisie nga kutu na kipa na makamba batu te mais tango kipa makamba batu te okena ko beta masola batu yeba oza hypocrite. Donc eza ba biloko mo photo changer yo moko tango se senti que non eza mabe sala effort otika. Donc j'espère vraiment tozala ki wana pona ko expliquer yango en long et en large. En tout cas na minute so na bosanité penza ba o ya ngai vraiment. Donc bango na ko bosa na bango jamais na pesi mbote vraiment pas ser na ngai lili vraiment. Donc ba mbote ebele vraiment ba landa ngai vraiment na bosanité vers les mambimbi na pesi mbote makasi ye pena tanga ka kombone na lobaka ye pena ya nguya bébé du mandundu. Donc na pesi mbote mingi wana baza balanzi na biso et puis na bosanité pena conseiller na biso papa Jean-Pierre vraiment na pesi mbote ya pesa ka biso ba conseil. Donc na pesi mbote mingi place esika zali et puis na bosanité pena la grande de mes enfants penza Gustavine na pesi pe lisusu mbote makasi. Donc boyamba yango donc toza wana na ba masolo o ezali lokola boye o lobi ke totika mabe tokende na nzela malamu. Donc tozala ki wana pana ye moko nga na benga ka ye mon boss mon coach. Donc ye azani nyonso oyo ngai na mona ka ya malamu. Donc Guijoma na pesi mbote vraiment j'espère on est ensemble ye a clôturer ba mbote ya lelo. Donc tozala ki wana kaka na lisolo na biso tozala ki wana pona ko partager lisolo na biso. Et puis lelo naza na sango moko ya malamu pona bino ba mama na ngai ba papa na ngai na communauté na biso congolaise. J'espère bozomona mulangi o na simbi ezali mafuta na biso o ezali toza na partenaire na biso moko aye envers biso alobi to lobela likambo ya mafuta na ye bikitoko. J'espère mikolo so bozomona nga nazongala boye tensing na ngai evanzi nazosalela bikitoko. Na bikitoko toza na mafuta toza na ba savon. Donc eza vraiment naturel bazosala yango na ba carotte bazosala yango na cocotier et puis na olive. Donc toza wana vraiment donc toza vraiment complet. Mutu mususu azala banduta azana posa banduta esila contacter biso numéro na biso eza affiché kaka na écran wana okomona obengi biso commande ekokomela yo. Mutu mususu azana ba bouton azana ba graisse donc on ne se zone déranger poso
donc bikitoko ayeli bino solution moko ezali ke ekotia moto nyonso à l'aise. J'espère bozomona bikitoko aye wana penza mutu mususu aza na posa a garder tensile na ye ezala kaka bien azoyeba te mafuta nini na kosalela te nga nalingaka nazala clair bikitoko aye wana mpona kosokola baposo na biso mutu mususu abi te nga nalingi kaka mwindu na nga ome ebima kaka propre donc epa na biso donc solution ezali donc toza wana porte na biso eza ya kofongwama donc eza éclaircissant donc oyo nyonso koluka te nga nalinga mafuta éclaircissant toza nango te nga nalinga mafuta moko ekoningisa poso na nga te ezali donc boya ebele donc toza wana boya ebele vraiment ba mafuta na biso oyo mutu mususu alingi yalingaka na ye azala penza clair pembe vraiment okotela na yo sans hydroquinone mafuta na biso donc eza vraiment naturel taka bazosala ngo na carotte bazosala ngo na kokoti bazosala ngo na olive et puis beurre de karité eza wana mpona koprotéger poso na yo na ba irritation biloko nyonso oyo dérangeaka poso donc j'espère toza riche penza ba mafuta na biso eza naturel savon na biso eza naturel gommage na biso eza naturel donc boya ebele tozozela bino kaka na numéro na biso oyo eza affiché penza na écran na biso wana donc j'espère lelo pena tozalaki wana mpona kosolola en long et en large penza na bosani te ba oyo nyonso bazalaka na biso na bosani te papa Jacques penza na pesi yo mbote mingi papa na ngai vraiment boumela donc quant à moi vraiment je vous prends congé pour na lelo na lobi na bino